Bonjour, bonne maman. Bonjour, bonjour, bonjour. Biso to yaka na biso ko finga te, me to yaka ka ko loba verite. Ba mama ya Didi Stone mon combat. To yebi saka bino ke, mama tangwa bota ka mwana, mwana na mwana azana ngenge na ye. Bomoni Didi Stone kote akomi. Soni na ba mama o bavanda kofinga mwana wana. Toyebi saki bino ke mwana wana aza jama ya mama Aliya. Mwana wana a bene. Eza mwana oyo balukaki. Donc mwana wana azana bamour ya ba parona yi. Ba mama oyo bavanda kofinga mwana wana. Tala sikoyo akangi masolo na kacha TikTok. Boya kofinga lususu mwana wana. Toyebi saki bino ke mwana wana ajama ya mama Aliya. Boya kofinga lususu. Akufisi bino soni. C'est de ça qu'il s'agit. Didi Stone, mon combat. C'est de ça qu'il s'agit. Didi Stone, bravo. Bravo. Azo matakaka. Bafinga ki, oh karma ya papa na ye akolanda, oh karma, karma. Mais mwana wana, a diamant. Azo luka de sou ye lo kote. Azo na mbongo na ye. Azana ba kontra na ye. Eh, c'est de ça qu'il s'agit. Akangi ma solo Didi Stone. Akangi ma solo, moi la 25 ans. Akangi si, ba mama binoko. Eh oui, mama nyo sotou alingaka, réussite na mwana na ye. Mama nyo sotou azoluka, mwana na ye pe azala loko la Didi Stone. Ba mama, boya lususu kofinga mwana wana te. Akangisi bisu menoko woyoki. Didi Stone, c'est mon combat. C'est de ça qu'il s'agit. Vraiment, ba mama oba vanda kofinga mwana wana. Bokota na kata ba plakar. Ba kufisi bino, soni. Mwana wana. Bozoye lususu te. Akomi na nivo moko ya kosakana te. A komi na niveau moko ya ko sakadate donc étoile montante. C'est de ça qu'il s'agit. Donc ma mama, Didi Stone, c'est mon combat. C'est de ça qu'il s'agit. Mama nyo sotou, azo rezepe, moi nanaye, azala loko la Didi. Stone olomide. Donc ma mama, boutika ko finga, minne ko ekangami. C'est de ça qu'il s'agit. Bonjour, bonjour, nous sommes en amigo partout dans tous les cinq continents, bino Kimia, et dans la carte, na bino mona vena mai vona pesi bino mbote. Kimia na jamais na maboko na bino et na c'est pas na bino. Vraiment mukolo malamu, bonne nuit, déjà puisque comme déjà ba po quoi. Presque ba 19h na pesi bino mbote et pas bozali. Bande ko nangai. Natali vidéo mo pesi nga mawa. Ça sert à cause na bomengo po détruire famille. Ça sert à cause na bomengo po bandeko no ba mona passe. Ça sert à cause na bomengo po ba no ba mona passe. Et bon malamo je la ba pona libota. To mona ba bato muso mona ke ko simba kisika ko famille na yeba za la bien. To mona ba mutu muso ke simba kisika po baf bana na ye, mama na yeba leki na yeba tanga ba za la malamo. Mais je choke ko simba kisi po détruire famille na yo ti na nini. Yango ya solo peza ko za na nzambe za malamo. Ko kama na Yesu za malamo. Si vous avez un zambé, vous avez un molongi. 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 Nana vidéo mona la Sabino na kotanga ko tutemino mo boko kaka na vidéo boko comprendre après to ko développer mona sima botika ko lexa bande ko pona kisi
Mbo a malamu ozo ko liye yango, ovani ne se mwona ba dengo, na oba na mama, na yoba leki, na yoba neve, na yoba oya malamu bazo liya. Po mbo mpeta okole yonga bato balingaka, wete jame. Oliya mbo yonga bato balingaka yo. Mena ba inyonso bazana likabuto, kote si ba mwona kato, kome si ba mwona kizengi. Obebi si ba vina ba wako yo domba, ele nyambo mwane za. Na hoti na bino video moko? Bon, na osa na mwoye de bora. Mwana tuko na bina zane kuda na bise na universite, donc je me débrouille moi-même. Bon, et bah, quand on a la partie à vidéo, on a retiré la bino. Vous l'étiez église. Bolanda. Le mesali, au courant d'église. Église et vous salissez à vous, Thierry. Église et vous salissez. Naébi, n'a pas moi, non. Naébi. Pour la vidéo, on a gnosso. On a une famille, moi, bien. Ali, yakane. Attends, moi, la milice, moi, je suis un peu comme ça. Léki, pardon, moi, la télé. Nous sommes dans Goma, la famille, on a très bien. Puisque tu es là, on a 30 ans au Canada. Bah ouais. Le frontière a mis comme on l'a dit. Mais il y a eu un peu de temps. Pourquoi tu es le con au Canada? Robert a un défaut au talent. Il y a Robert, mais c'est un bouton à Mbaka. Vous comprenez la vérité? T'es Robert a un. Ah, il sera tout court. T'es là. Dans ton bouquin, ma belle année à Béatrice. Bouton à Mbaka pendant 30 ans. A Béga, même pas 4 fois la vie là-bas. Ou tiens, on a tout là. Aza papa, Nayo. Ah, papa, la vérité. Aza maman, Nayo. Papa, papa. Pauvre papa. Mais maman, ça va. A toi là, quand on parle, on a un poil en dégoulé. Maman, votre taille, maman, pauvre maman. Alors, il y a un moine à Vanna, Canada, Koyaoti. Mais est-ce que vérité? Allez, il y a un rêve de son amabé, Yaboutou. A toi qui c'est? Ma ouais. Allez, bi. Ma ouah. Oh, Jésus. Mais la guerre, monsieur, mon robot, garçon, mon robot, un musicien. On s'appelle la télévision. Il y a un peu de temps. Ma ouais. Donc, ça y passe pas à bien battre toi l'idée. Tout ça la brave disait que les gens comprennent. Par notre père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Par ma bonne de lui on a payé moi je vivre. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont. Ma ouais. Mais ne soumets pas à ça. Mais délivre-nous du mal. Amen. Amen. Eh. Il y a un zombie qui a fait ma prière. Je suis un peu plus grand. Libana est suivi exacti. Et qui c'est à Pamba? Nous devons faire ça à gauche, à droite. Mais pas à Nzambe, pour bien babé.
musala na oka ndeko sala nzamba lobi okozona muto kina yo menganga ndoki satan ya pesaka mais la sima ayeko boto la yo mbongo ya gratuite za lavate samakila bina watu ko ndeko sima ba portefeuille magique ba ndinga ba succès bina watu ko ndeko sala ba mbongo po ba ndinga msuba mona pasi na ndoki ya pesaka gratuite apesaka na makila. Ozomona o leki ya star moro boyebi ya munene pe ya Mkongo ya monte boyoka. Ebongo yaya, yoti lelo saka na misala ngo. Ya j'ai pas jamais encore trop tard. Jésus-Christ de Nazareth il est encore là. Tubela, luka basali na nzambe tika misala mabe obika ona libota na yo. Na préféré to lia matembele, na loso mafuta mbila na pe. Keba na mama bako marabu. Na préféré moli monangeza na kimia na sana mabe ya mtu te na sana makia na mudanga na mtu ki na ngane na zako lia ba o balinga to lia lo olinga pete mwana pe so yange zati mete ke ona na culpabilité o sala boye o songi sa bo songi sa boye malédiction sa cause et sa sans effet mais malédiction avec cause et sa na effet boye bi na tani kombo te bine mo bo ki na fite e bongo ti lelo yo zakaka yezo lingo ya o kontika ki cité. Okotika ba zekete, okotika ba medjom te, okotika boni, ba antikristi, obo koko, onzambe abo koko, bapta onda, bondoki. Bokoko nyo seza mabete, zwa lumba lumba tuta, tongola eza mabete, zwa mbondi moni, sasana njoto, oka makase eza mabete. Meba koko mwusu sana bondoki, antikrista telemi, pona ko telemi, lekwa lelo na sotana ba emisyon mwusu subazo, ko telemi la pasteur walisa. Pourquoi? C'est notre pasteur. Biso de biwa to ngala sambe pa wale sana bujite na maite na pison mite pe na eglise mususu basambe la bible mo baba mona ka pison te na makia na yesu to zobika ba so a kombo ya yesu kindumba te moibi te kisite bonganga te ko inate ko bomate yeba ko sambe la nzambe obika me mingi ba kepe na njela ya mabe mami na bokoko ba antichrist ba bimi soje ko so lo ko to lina ngale lo. So ozo na kisi tika. Ozo tele melanza ame tika. Meme le tete ozo mwa batikri si bazali. Eza na mutu kaka fani pon ne at kitika kaba pasteur. Eza na mutu kaka bimi kaka pon kitika kaba salanza ame. Yonwone oza normal. Boko konyo soja bondokite. Me boko kopea kindoki bazali. Me jesu ki se Nazareth. Mwa nanza ame wa tikola biso. Pona ele otokomi ko pe. Matokomi ko senga ba pardon. Pona mwa nanza ame. Soko yebiete. Désolé da ta vie. Mi pe baso ba lokombo Yesu basa ya yete. Mi pe tozo ko kumisa basa na doki. Basa na ba demon. Tata biso ko azote ya bongo ayo makape bandi mafali oui. Kemba no yoke na lolo kuta fali. Kemba no yoke pe na li felo ke kuta mai kalamba. Okuti ba mususu basa kuna ba yoki ya nzambe basa ya yete. Ezali misala malam na bita kemba kama asa ndoki. Misala malam na onde ko lakisa yo. Misala malam na onde ko kumbo na paradis. Ezate ke yo bana ko bomaka famille na yo. Bande robamo na kapasi ça sert à quoi pour nous la bio tombe na mutu ko zo banda ko somba o boto za la bien bande ko no ba souffrir biso ba auto za ba richité mais quand même dire auto so fiso kitoko to simbi kisité na makla na yesu et a pongia ba bébé ya ya ko za na yesu za bou hein ezé lengi hein o za na compte à rendre na mutu té to saka na mibeko na ye et puis banga ye sambela o ji kimia. Ozi okumisi, ozi peto okumisi, mbonga pe, ya pongye ba bebe ya mwana. Abona tande, sali. Mingi bazale yodo akate ba vezo soso ba koti ba kisi, ba talikumbu. Ba lingi ba ninga ba tele mate. Basala nzambe nyo so ba komi ba doki. Boko konyo so tuya bo ndoki, komi ya nzambe. Se ne pa bien. To so so la, yoko tuya mabeza laka ya. Ya la mala mpeza laka. Men basala nzambe pe msu basala e ba kabani jifu ya nzambe te. Boko ko pe ya bo ndoki bazali. Begis pe mingi tuwebike, otan laka apisom. Bible zara apisom te. To so so la. Mwoko la suka yezo ako ya. Bako tu na yo. O nzambe na zaliko yembe la yo. Na zaliko tia na komo unwa lbiyo. Zalibi yote o zaki yangate o. Misa ande kontaka. E pi botika bandeko ba vifwe na kimia. Botika o sena ba chansa bandeko na bino. Ya bana na bino. Ya ba tata ya ba mama. Boko suka mabe. Soko zali mkutanjela wana. Tika angolo anda tolio yo. Anda yezo masia. Nzambe aji na bala jezi. Jésus-Christ de Nazareth, mon Nzambe. Nzambe à Moïse, Yabam, Nzambe à Elie, Nzambe à Anna, Yamai, Orobika, Nzambe à Migo.
qui cité quand la combo est tout couvert tout au vivre na mabena malamu na biso to abata mokili obeta libaku osambeli ya limbi sio mena ibi qui cité na ibi mo ibi tena ibi nganga tena ibi likunyu tena ibi likunya te osimbi ta ya die ho comme le quoi la mille ho osimbi ya ene ho mo le quoi la die ho pona nini osana Yesu keba na so biko nganga biza pa unité keba ko envier ko lula Ole saba leki na ba misusu ba mbongo isanga tina ba mbongo amabe poka ko lula ka onga inga inga ya wapi au nom de Jésus bisou na bi kolo malam bonjour bonjour na ba kana amigo partout bona tous les cinq continents abino kimia et na kat na bino mona vena mai vona pesi bino mbote kimia na jamisa na maboko na bino et na yese pa na bino vraiment mon kolo malam bon bon